Voilà. Merci. Voilà. Donc, tout le monde. Alors, peuple congolais, le lot samedi, le 18 septembre, papa ino nanga tozali awa na plateau ya Sainte Live Italie eko focus epa oyo tolobelaka sango ya mboka mingi sango ya économie, sango ya politika, basango nyonso. Alors lelo toye lisusu tokosolola pendant 1h30 lokola tosalaka masolo eza ebele oyo tobombeli bino tokolobela likambo ya marche oyo esalamaki na le 15 eleki ndenge nini na mokuse marche kitoko tosala yango na Congo mobimba bana mboka babimi balobi na Tshisekedi non na dictature na ye baboyi yango. Bon tokobela lisusu makambo ya bon tosali déjà ba marche après, donc après le 15 marche mosusu ezokoya na le 29 tokolobela ngo moke et puis tokokota na likambo oyo mpenza ekweli biso na pouvoir ya Tshisekedi Tshilombo ekomi ya mafinga ye nde abandaki mafinga ake na Londres bana diaspora bayambi ye afingi bango ake na Belgique bayambi ye afingi bango donc ye azalaka kaka mafinga na mafinga tata wana surtout soka siliki afingi eloko bien na monoko kaka mafinga. Bon alors bazo koloba mwana mboka Martin Fayulu na marche na wana lobaki quelque chose bon tokolobela ngo eza ngo penza grave te. Et puis finalement papa ino soza d'accord tokolobela makambo ya bradage économique Tshisekedi azokoteka nyonso azokoteka nkita ya mboka ateki mboka na ba Rwandais na ba Ugandais sikoyo abandi koteka bankita ateki Congo Airways compagnie na biso ya bampepo ateki yango na bato ya Kenya. Bon tokolobelekedi le 6 mai 2021 oyo a déclaré état d'urgence na Est mais tata wana akima Est azokotina basoda basala évaluation est-ce que yo mona wapi peuple congolais a déclaré eloko monene état d'urgence atini basoda na Ituri na Nord Kivu bokende kobunda kuna alors bato balobi mais kende kotala nano bitumbango ezokende ndenge nini po bakongole basili papa ino bakongole basili basoda na biso basili ba ADF ya Barugande na bakodeko ya Barwandais bazokoboma peza na ndenge moko ya kusakana te. Alors Tshisekedi akoma kotambola na poto kusala ba réunion lukuta kuluka basi na ba hotel alors que na kati ya Kivu kuna na kati Ituri bana bazokosila ba député ya ngambo kona batelemeli babi mais yo to boy makambo na yo ya état d'urgence po bato na biso bazokokufa koleka avant état d'urgence to sala nano évaluation totala est-ce que ezokoleka ndenge nini tata wana kima na ye papa ino akima Tshisekedi akendaka partout mais na Nord Kivu na Ituri akima est-ce que mutandengo nazali responsable peuple congolais totika yesusu na 2023 azo bokonzi wana il faut to botola yango to benga na ye na ba Rwandais na ye na ba Ugandais na ye to benga na bango. Alors soki to koti na mkamba marche papa ino marche za kitoko marche liki kitoko bamboka nyonso ya Congo babimi kubanda Goma kuna na Kivu Nord Kivu ti na Boma na mboka na biso na Congo Central bato babimi ubanda Kaemba na se kuna pembeni ya Angola ti na Gemena na Zongo pembeni ya Centrafrique bato babimi ezali marche nationale bato babimaki wana mutakotia yango tembe azate les gens sont sortis balobi one ki sasa bato babimaki te bongo poni atindaki armée mobimba police mobimba papa ino ne Kinshasa abimisi basoda nyonso bapolisier nyonso bazalaka na bagarnison quand lufungula soki ka Mobutu wana bango nyonso babimisi bango basopi bango na balabala po babloke kaka Martin Fayulu na Muzitu na bakongolais ozomona donc équilibre eza te ezali pouvoir ya kobanga bazokobanga na bango bazokoka te économie elekeli bango makambo ya politique elekeli bango bakomi kopanike siko bakomi na mafinga
hein kofinga Martin Fayulu soko tali ba vidonga na moni après ba marche bazoko sa président élu lokola hein naïbité hein naïbité que bato kasai bazaka méchant boy méchant bazoko photo na ye soki ya wapi babi bon ye azalaka tolaka na basi or que mutazoko loba ezali Martin Fayulu te kaka mutu moko boy soki bazo ye wapi azoko tanga ka kombo ya Martin donc bato na bakomi méchant woni ezali méchanceté hein papa ino biso ngana za mu Kristo nakoki te kobuka mutu lukuta nabokela mutu lukuta nakoki te kosala ngo hein soki nalobi likambo il faut ezala ya sembo hein parce que Dieu vous voit nzambe azokomona yo hein obuki lukuta mais Dieu vous regarde donc alors tokota na évaluation marche leki kitoko babandaki marche calme hein kaka ndenge bazala kaka baleki bakomi pembeni bazokola mai ya njili ale baki kokale bango na niveau ya marché ya liberté bakale bango oyo koleka te bitumba ebandi esika wana tozokenda bango ti baforce mokonzi akota na voiture bazingizingi na bapolicier nga natangeki bazalaki à peu près 15 policiers bon mpona motu moko ozokotinda 15 policiers yango nini yango baza kobanga nini Martin Fayulu amelaka gaz atambolaka ye moko azaka kutu na basécurité te oyo nga namoni nayebi te peut-être bazalaka babombani mais oyo mwana na miso bato ezalaka te 15 policiers papa ino 15 bazingizingi ye bazokotungisa ye donc eloko wana motu wana il faut tosolana na Tshisekedi tokosilana na yo Kinshasa eza mboka na biso bon mboka bakongole nyonso mais ye oyo kobimisa potopoto tokolanda yo ti wapi le 29 papa ino grand marche mususu deuxième round ya match tokotala ye akokende wapi na pesi na maloba o commenter makambo ya évaluation ya mission ya marche zalaki na raison papa sonange bandai ko bimate pa na bango voilà peuple congolais je m'excuse na pesi bino déjà mbote ndenge boza wana bino nyonso merci mingi alors na lobi boye papa loso na ko répéter po yo kinga me bango bayoka kinga te na ko répéter na ko zongela to ko récupérer minute yo na suka alors peuple congolais na pesi bino mbote bino nyonso ndenge boza wana merci mingi malinga kitoko merci mingi bino nyonso merci mingi nkamba message merci mingi Didi Kati merci mingi Rose Kama pe ba oba kokota sima nazo ko senga déjà bino boza wana bo partager émission kozala kitoko mingi alors tozali kolobela sikoyo évaluation ndenga papa loso apesa bino déjà donc programme na biso évaluation wana ngana koloba donc marche oyo esimbaki ezalaki 100% kitoko mingi donc ezalaki réussite po mokili mobimba a répondaki na marche oyo quand je dis mokili mobimba cela veut dire ba congolais presque ba congolais partout na ba province nyonso ba répondaki na marche oyo mbela ebetamaki félicitations na biso nyonso oto contribuaki pona ko mobiliser peuple y compris yo moko papa loso donc félicitations lisusu na zongeli vraiment matondo mingi alors bana Congo merci mingi donc évaluation ezalaki kitoko mais eloko nga nalobaki na ebandeli ke makamususu oyo bokoyoka awa peut-être ekosala bino mwa ndenge mais eza vérité tokoloba mpo tolobaka vérité papa loso tala nanu parcours président Eli asalaki banda Gombe ti ake na Tchangu po bakende kobanda marche kuna po apparaître na marche tomonaka ba vidéo o bandeko na biso bazwaka plaque ya immatriculation ya président Eli eyebani emonanaka siko tango président Eli akosala parcours wana banda Gombe banda Fadenhouse po akende na Tchangu nzela wana est-ce ba policier bakoki pe komona te ke oyo eza président Eli basali pe bakale banini po ba empêcher kaka marche wana ba empêcher kaka akoma na destination bakoki pe kosala yango wana tozo kosenga vraiment papa loso na cadre évaluation en marche sécurité à président Eli vraiment il faut échanger sécurité wana il faut vraiment
donc papa loso nga lobi tanto solaki na président Eli na bosanaki ko évoquer situation na sécurité na ye et pourtant eza situation moko très important soki bo sololi na ye en tout cas vraiment betela embela wana ya sécurité na wana faut ba revoir yango tozo ko belela yango pour marche le 29 musu ezali koya donc bamona kaka o bamonaki te mais bazala surpris na bamakambo susu oyo tokosolola awa te bazala surpris donc bakoyeba te bato yango babimeli wapi bato yango baza wapi donc eza kitoko mingi sécurité wana ezala révisé wana demande ya liboso demande ya mibale parcours wana président Eli asalaka banda Gombe Fadenhouse po akoma na Tchangu ezali mulai mingi en tout cas il faut ko réduire yango ekozala kitoko mingi wana 2 3 bana Kongo ndenge bozoko na nanga boye merci mingi ndenge boza wana ani mwaka merci mingi malinga merci mingi tozali ko senga na biso nyonso tangu marche elinge banda ezali proposition onga na salaki papa loso au lieu que tokende kokutana na un point moko boye point de départ ezala lisusu bongo te to changer stratégie oyo déjà nga na sololaki na présidium bayebi déjà na kosololango awa te mais en tout cas to changer stratégie ndenge nini marche wana ekoki kosalamela papa loso je crois ozala d'accord na ngai na cadre kaka évaluation ya marche wana ya le 15 nazali koloba président élu batikaki ye moko isolé bazali ko menacer ye papa loso esala ngai passe papa loso soki nalobi na bino ke nalelaki te maya litanga miso ekitaki te seke naza ndoki seke nazo kokosa ntango namoni président na ngai président ya Congo the elect president elect bazali ko menacer ye bongo ye moko isolé ye moko abandonné mwana etike bon na kati ya groupe wana est-ce que papa loso batu oya misapi mabe pour ne pas dire trop batu oyo maboko mbindo basimbi président papa poison eza somo na kati ya Kinshasa wana poison eza somo na kati ya Kinshasa papa loso nakangi na parenthèse wana Chilombo alobaki boye bandeko botala image oyo merci papa loso pour la patience na yo merci bana Congo toujours continuer émission na biso botala na image oyo après tozongela bino moko bolanda merci suivez avec attention bana Congo merci mingi image yango oyo bino moko bo évaluer yango po tozokoloba évaluation en marche voilà 4. Depuis que je suis là d'ailleurs je n'ai interdit aucune manifestation les droits et les libertés 4. Depuis que je suis là d'ailleurs je n'ai interdit aucune manifestation les droits et les libertés des citoyens sont garantis. Mais nous avons comme l'impression qu'il y en a qui confondent démocratie et anarchie. Il ne faut pas craindre une répression brutale? Il n'y aura pas de répression. Les forces de sécurité sont formées pour maintenir la paix. Les forces de sécurité sont formées pour maintenir la paix. Il n'y aura pas de répression. Les forces de sécurité sont formées pour maintenir... Il n'y aura pas de répression. Les forces de sécurité sont formées pour maintenir la paix. Il n'y aura pas de répression. Les forces de sécurité sont formées pour maintenir la paix. Les forces de sécurité sont formées pour maintenir... Il n'y aura pas de répression. Les forces de sécurité sont formées pour maintenir... Il n'y aura pas de répression. Les forces de sécurité sont formées merci mingi. pour Na cadre évaluation papa loso merci lisusu nga na pesiona maloba na cadre évaluation bana Congo bino moko bomoni boyoki oyo elobami awa ezali déplorable ezali dotokangie kaka na maloba na ye lisusu ndenga to continuer kokanga ye cet homme ici papa alingaka ne Congolais te il sera humilié d'une façon ou d'une autre papa ndimela ngai merci papa loso malobeza pana bon merci alors wana o soulever point moko important et loko wana ngapi na sali yango ba tweet na
lelo na yo bongo mabe na kozana na kubenga tata mokonzi lobi dimanche na kusola na ye vis-à-vis problème ezali wana yo lobi yango sécurité ya président eza kitoko te eza nango kitoko te il faut to changer eloko wana ya kolongwa Gombe lokola yo lobi ake musika na changu Kinshasa ezali kaka changu te Kinshasa ezali Kanluka ezali Ngaba ezali université Kinshasa ezali partout mais ndenge bapesaka ye kaka itinéraire wana eza mabe exemple mosusu lelo wa bato ya Tshisekedi Kinshasa mobimba akomi kolobela parole moko oyo mwana mboka alobaki lobi bolole mais bolole kutu ezali na lingala mondela yebi bolole te ngala lobi tokende pa bangala bato balobaka lingala makanza ça veut dire quoi bolole na bino bangala eza nango mafinga te mais bolole ezali lokola paresseux goigoy moto azalaka étourdi azalaka distrait eza mafinga te mais Tshisekedi afingaka bakongole ntaba azokofinga kongole nyama azokofinga kongole nyangalakata balobi kutu lobi papa ino afingi lisusu bakongole na Lubumbashi abengi bango lisusu banyangalakata donc tata wana eloko nyonso ebimaka na monoko na ye soki aza na mwa kanda soki aza na mwa stress ezali kaka mafinga mpona nini manque éducation atanga te okomona moto soki atangi na ye te kanda na ye nyonso ezalaka kofinga akoki te koraisonner et c'est le cas de M. Tshisekedi Tshilombo. Félix Tshisekedi Tshilombo ayebi kaka kofinga soki asiliki donc azokopesa exemple ya mabona bana mais tozonga la évaluation donc sécurité ya président ezali problème nani wana azalaki na kati ya motuka na ye azwi audio wana epai oyo balobi soki bolole soki nini direct eke na maboka ya bataliban direct eke na epai ya UDPS asupi yango na mboka mobimba na mokili mobimba donc na pembeni ya président wana eloko moko ezokomarche te ya quelqu'un dans son équipe oyo azalaki na kati ya motuka na ye azali espion et puis tosali banquete peuple congolais papa ino Dieu merci toyebi eloko nini esalamaki wana na koloba yango awa na ngomba te mais nous savons que bato moko bazalaki na kati ya voiture ya président oyo bakoki kozala wana te il ne devrait pas être là-bas mais bazalaki wana tozokolanda eloko wana donc nakoloba mpenza nakokangaka parenthèse wana nakoloba ebele mbele te mais tosali enquête wana bamoni eloko nini esalamaki donc sécurité ya président ezali problème numéro 2 lokola yo lobi bachanger itinéraire ngai nakomaki évaluation nakomaki tweet mpona asala évaluation na ngai numéro 1 to balola itinéraire yo moto soki ozokokende kaka nzela moko tous les jours si bakotia le motambo ngai na ntango nazokokola na mboka na ngai papa ino oncle na ngai oyo kulutu ya mama na ngai oncle propre na ngai ngai nazokokende na ye bachasse azalaki chasseur mpo ngai nakoli na mboka mais atuni oncle ngabi me mpo nini tokende kaka nzela abi tokolanda nzela esika mbisi ayaka soki nyama zamba azokoya kaka nzela wana okoyeba nzela nini ya yaka otili mutambu lobi kuna akanami na mutambu okangi ye c'est la même chose tokoki te kopesa président élu Martin Fayulu Madidi itinéraire kaka moko kendaka na changu ozonga na Gombe changu Gombe non et non ngai lobi na kosola na président akobenga na pokwa il faut changer ma solo changer itinéraire première évaluation yango wana bon d'abord non deuxième première évaluation ezali sécurité na ye pembeni na ye nani azali wana surtout na bajip na ye deuxième mesure ya évaluation totala itinéraire alekaka wapi akendaka wapi pourquoi kaka esika moko to changer yango tosalaka basurprise abi pap allez toke epai mosusu policier akokoluka kuna mais amoni ete ozomona donc wana ezali deuxième évaluation alors troisième évaluation oyo ngai nakoki koloba papa ino ezali te ke napesi bapolisi ya piquit
na peti bango mokakosa ba vrai patriote ba policier papa ino sangwana yebana kite tozolo bango lelo Merci. yo lobi ezali nouveauté tozoko pesa Voilà. sango ya sika ba policier qui quitte ba telemeli armée na bango balobi te il faut que la population basse à la marche. Voilà, bravo. Papa, c'est eh. très important. Souligner en gros, merci. Merci Voilà, vraiment, merci. Alors, commandant militaire, sur le Rwandais, sur le lobby, allez, bon bois qui là-bas, tu marche gaz, bas policier, bas bleu, tenue bleue, na biso wana PNC, ya qui quitte, bas lobby niet, bas boy, lobby tika peuple a marché. Mon père lui conseille plus bango droit. Bas boy na bango. Très bien. Donc, mukakoso na PNC qui ya kwilu, ya qui quitte. J'espère que bino va faire ce mususu. Il faut que l'un exemple wana solo ba pesio ndakisi ya mabe mitindo ya mabe opo yango okene yo wapi bino bozali tout un peloton pour ça la binoni et puis mobe ko li konzi et puis bino raison marche ezali autorisé ezali constitutionnel mobe ko li konzi lobby obligation ezali kaka moko ba yebsa gouverneur ya ville wana soki ezali Matadi soki ezali Kinshasa soki ezali Lubumbashi bayebisa bango ke tokosala marche obligation na bango abu pia et baza lisusu na obligation mosusu te donc yo mokolo ya ville ozali Gentili Ngobila na Kinshasa ozali soki nani na bamboka mosusu tinda bapolisier baencadre marche ope yango encadrer les marcheurs ou encadrer bango ezali te kotindi bapolisier babeta bato baza kotindira ndenge baza kotindika journaliste ya RFI wana vraiment lokola nyama lokola criminel asali mabe or que asali mabe te aza kosala mosala na ye ya journaliste bakotinda journaliste na micro na caméra po azwa baimage asala reportage bon yo oza kobeta ye mpona nini asali yo nini donc Tshisekedi azali violent azali moto alingi mobulu biso na ye tokende ti na suka tokosukisa ye ye aza na droit te ke aza kotosa mibeko ya mboka te aza kovioler constitution elobi marche ezali constitutionnelle c'est autorisé boni yo kotinda basoda to bapolisier babetaka bato na Lubumbashi deuxième révélation papa ino na Lubumbashi atindaki basoda ezalaki bapolisier teka basoda bafardc babimeli bato na Lubumbashi mobimba Katanga mobimba lokola ye bazo kogere Congo na Joseph Kabila Kabange oyo azali Munyarwanda réfugié rwandais na Paul Kagame batini basoda donc Tshisekedi il est au service des Rwandais Félix Tshisekedi travaille pour les Rwandais tant que tokoma na makambo économie tokolobela yango donc nazopesina na maloba fait nouveau bana ya Kikwit bapolisi ya Kikwit balobi niet babetaki gaz te baboyaki batosi mobeko likonzi deuxième fait na Lubumbashi Tshisekedi abimisaki armée mapinga Katanga mobimba asopi bango na balabala pour empêcher marche ya Martin Fayulu donc nazomisa na maloba comme ça to continuer l'histoire na biso na biso maloba voilà merci les sous papa Loso merci bana Congo ndenge bozo toujours kolanda émission na biso tolobaka boye awa c'est un live devise na biso ezanini atako 3 personnes, 2 personnes, 1 personne, bazo kolanda biso, on s'en fout, y a un nombre de vies, mais na 2 personnes, bazo kolanda, bakozwa ya qualité, pe bakozwa, et l'eau comme moi qui toko, o bako, qui peut partager na bande comme susu, et kozala qui toko mingi, peut-être pendant, donc parmi les 2 wana, consciemment quoi bima wana, yé pas kozala pe yé muta kokango la mboka oya Congo, on ne sait jamais. Alors, papa Loso, merci mingi, nabino ndembo jo kolanda, toke nenango, na kati ya nini toza toujours na cadre évaluation pardon tobimina noté na kati ya cadre évaluation ana makambo ezebele bolole kombwana eutaki kobima ya bolole afingi batu bolole ndenga papa Loso lobi afingaki batu ba bolole donc pardon je m'excuse donc kombwa bolole eutaki kobima na rectifier ebimaki po ndenge ka olobi ke batu baza wana na nzinga na sécurité dans la ceinture ya président Eli photo tala bango bien banani bazali mais combat bolole eza gravité
ye Félix Tshilombo ndenge ndeko na biso malinga kitoko alobi awa ye afinga batu banyangala kata. Est-ce que tant afingi batu banyangala kata batu yango eza banani afinga biso bakombantaba siko biso peuple siko photo sala pe dossier to porter na justice to memango na justice po jamais un président de la République afinga peuple na ye soki penza azalaka na peuple wana soki penza azalaka na souci ya peuple wana oko yebisa peuple maloba o ya bimisaka te. Pour preuve bandeko, il y a une vidéo qui circule, peu importe ya temps nango, peu importe ya âge ya vidéo wana, et cause à la lelo, et cause à la lobby, peu importe, mais Félix Tshilombo yemoko bokolanda bokoyoka makambo nini alobi na kati. Po tozoko comparer likambo ya bolole na maloba oyo ye abimisaka toujours. Peuple congolais bolanda vidéo oyo na kopesa bino yango bolanda yango en tout cas ekozala kitoko mingi to landa yango et puis na ko souligner penza sur likambo wana comme ça na yebi ke botalaki vidéo oyo me boyoka kité botalaki yango me boyoka kité boyoka sikoyo. Merci. Président, c'est continuer aux autres militaires pour la moto. Boyoka sikoyo, écoutez. Boyoka. Na bango le lo na lumo na ba ndogo na ndogo na bango. Panza bango ba talo na nyama. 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 Na bango le lo na lumo na ba ndogo na ndogo na bango. Panza bango ba talo na nyama. Na bango le lo na lumo na ba ndogo na ndogo na bango. Panza bango ba talo na nyama. Ndogo na ndogo na bango. Panza bango ba talo na nyama. Alors bana Congo, un président qui donne ordre na batu o bazana baminduki. Bandeko zela na to solo là. Un président soi-disant président, azoko pesa ordre na batu o bazana baminduki panza bango. Boyoki mot clé panza bango. Ako panza banani, a panza bango, bango baza banani. Et puis ajouter Niama. Panza bango Niama. Panza bango Niama. Biloko moko bongo. Si au peuple congolais, est-ce que biso tozui maloba wana to tiango na munoko ya Félix ou bien ye moko muto akanisa ki yango na kati ya motema bimisi yango. Sikoyo panza bango ba Niama. Sikoyo soda oyo recalcitrant, soda oyo wazaki azape na kanda akozwa munduki pe akopanza bango, akoki pe ko panza bango, abomi pe peuple. Apesi ordre. Tala. Tolo bakaka sikoyo président ni exemple à président ni nakozwa Poutine siko apesi ordre bike panza bango mais boko mona ndenge bako panza bango siko wana siko soki peut-être tango alobi yango apesi ordre direct na police azaki libanda na munduki bongo soki police azaki na munduki libanda ayokaki ndenge ya lobi ke panza bango mais dégâts ilingaki ezala siko tala ba erreur ya bongo pana comment est-ce que jusque là ça va papa loso est-ce que jusque là tolobi mabe te tolobi mabe te non merci bien oui c'est-à-dire aux homona ce que vous allez mokonzi soi-disant vous allez président au diriger par exemple au copé ça mbano exemple ndakisa mais tu sais que des autres ça la contraire makambo ya zo ko sala ezaya mabe to koma makambo économie no to ko makambo ya mabe ni sazo ko sala yo so vous allez président va na kata mutuka au PC ordre na ba policier que panza bango Niama ba Niama ozoko bebisa to ozoko bongisa donc il y a zali président irresponsable makamyo sozia il y a zoko sala za mabe même moi na muke ko sala ngote bon on kana yeto yebike Tshisekedi atanga te asala ba étude te azoko kola kaka boye na luyenge mwana ya Etienne Tshisekedi na yebani akoma azala kana playboy moto alingi ba avion alingi kotambola ba hôtel ba tapis rouge na basi voilà c'est ça Tshisekedi
ba avion, ba hôtel, ba tapis rouge na bana basi. Azali coureur de jupon. Aza mutute ya akuzwana sérieux. Yango nyonso tango akomi ki président wana. Tozo komona eloko malunga te. Papa Ino asali 103 voyages. Asali déjà na pouvoir 33 mois et 103 voyages, 103. Ce qu'on divisé 103 voyages par 33 mois, à ce qu'on tambola 3 voyages par mois. Donc, on a 30 minutes, on a 30 jours, tata on a bimaka 3 fois. Akeneka wapi? Akeneka wapi mwana wana? En 30 jours, 3 voyages, yo chef d'État. Ozoko bimanaka tamboko na yo ozoko ndeko tambola. 3 fois par mois. Donc 3 fois en 10 jours. 3 fois en 30 jours. Donc, chaque 10 jours au bimi, chaque 10 jours au bimi. Akendeka wapi? Akendeka kuluka nini? Mboka tiki yango na sima, mboka ezoko kufa, bana basili na este, na Kinshasa nzala ekoti, matembele te, courant te, mai te, bafutaka salaire te. Donc tata wana azali na place na yeta. Tshisekedi n'est pas à sa place. Il faut que le peuple congolais a comprendre le loko wana. Alors le quoi toujours salé ba marche, prochaine marche le 29 septembre, peuple congolais bima au protester. Mundela mona ke tolingi yete. Koya azoko jepsa mindele ke non ngaba congolais balingi ngai. Bina bo bima, bo la kisna mindele na ba français na ba belge na ba américain ke biso tozana tata wana te. To boye, to sanziye. Bima le 29, sala marche na yo, ba ko sala le côté. Et puis papa il noto kota de mukena marche ya le 29. Et ko sala mandenge nini. Parmi les leçons aujourd'hui, dans la marche le 15, papa Ino, ce que je veux peuple congolais. Oui, merci. To lobela ki ba mindele. To ke na CPI, c'est ka ba kanga ba président africain. C'est ka ba tia ka bango na boloko. Lokola Jean-Pierre Bemba, aliaki 10 ans, na musoso Babo, ya Côte d'Ivoire, aliaki soki ba 10 ans pe, to ke kuna tuti mikanda. To lobi tozo ko sala marche. Constitution, nous devons poser une autorisation. Tshisekedi azoko tina ba soda, ba policier, ba beta kabatu, ba boma kabatu. Heureusement que tout ça là qui soka boma ki ndé à côté na ce pays, petit dossier. On a toujours fait ça mise en garde, monsieur Tshisekedi Tshilombo. Toujours ko sala yo mise en garde. Toujours yo kangai ngaza ka cadre ya ECD, ya Martin Fayulu. Soko meki fouin au simba mutu. Aussi to côté dossier na yo dans ce pays. Donc le 29, tozo ko tala yo le 29 septembre so ko sala ni. O mengi ko sala yo o bomi mwana Congo to ko kene yo na ce pays. Jean-Pierre Bemba dia aliaki 10 ans Bagbo ya Côte d'Ivoire azaki président. Bakangi ko na 10 ans. Donc yo bako banga yo te, ko kanga yo. Donc papa Ino on a le 29, siko to côté mo na marche le 29, tozo ko ba disposition va changer itinéraire ya président, va changer kutu itinéraire ya match wana, va tala nani ya zinga président, va espion ya Tshisekedi ya UDPS, va zala te pembeni ya président na biso, va zwa vidéo na ba mo bololé na kati batindi yango. Pour ça la iloko wana attention. Et puis dernièrement, tout ça la propagande ba mindele. Tout qui est département d'État ya Joe Biden à Washington, tout le monde qui toujours ça la marche le 29. Tout qui est na Union européenne à Bruxelles, tout le monde bango que vous allez na marche monsieur le 29. Où ya kusimba congolais, biso na ye to kolanda ti na CPI. Mutako banga Tshisekedi azate, ya zo ko sala loko te, ateki mboka na ba Rwandais, na Bugandais. Siko akomi ko sala dictature, alingi tata wana papa Ino alingi zone sa dictature lokola ya Mobutu. Alingi akoma yo Tshisekedi mutu avimba soka aliaka nini avimba na ye alingi akoma mokonzi roi ya Congo. Koloba te otia musapite ngai azali awa oyo ngai Tshisekedi na lobi ezali yango wana. Non, toko kondima ngo te. To vandi 32 ans ya dictature Mobutu. Boni ya ko kozongisa ngo lisusu. Surtout après il y a Rwanda na kombo ya Hippolyte Kanambe alias Joseph Kabila a sali 18 ans. Bon tous les sous il y a
ya Tshisekedi. Voilà. Alors, Vraiment. papa, na zongisi maloba, donc wana tozo le match le 29, na yebite soko zana makanisi, C'est. mais ici ka wana poto continuer liso. C'est. Na peso le loba. Merci mingi papa Loso, merci. Je sais que papa Nangai Costa Pinto azali kolanda ngai que je salue en passant. Océan du Congo li passe Nangai mbote na yo angwana. Merci mingi. Alors bana Congo ndenge zawana. Marche à le 29 ils ont déjà projeté, donc la date est déjà projetée. C'est la date du 29 septembre. Pour confondre T, octobre T. Moi au mbotama Nangai na botama le 15 octobre. Mais toujours le septembre, mois en cours, au Tozali. Le 29 septembre, et Kozala, un certain. Papa Nanga, mercredi, Ezali mercredi. Ezali mercredi. Sikoyo, botala likambo. Sikoyo, tokomona lisusu, bango sikoyo, bakoya bakolba ote, bon marché le 29 te, bon marché le 30. Te, ezalaka te. Biso tolobi toko marché lisusu le 29. Date on a déjà c'est Kangami, Yangwana Bandekonangai. Je demande à tout le monde qui nous suit ou encore qui va nous suivre. Donc, la date on a le 29, bah erreur nyoso to sali, il y a le 15, to corriger en gros le 29 wana. Papa Loso, c'est vrai ce qui Ozali nakati ya prison sorti ezalité. Na mire ya prison. Il suffit aux alakaka ata na cuillère ya pamba. Cuillère wana okoki ko développer yango et komi pau. Obandi ko timola mire wana ata ezu 100 ans. O timola kaka bo 100 ans c'est trop. O kufa déjà donc ata ezu soki 2 ans. Ata 15 jours. Ozo timola kaka ndimelanga ndeko na ngai. Tango ozo chuba kaka ozo timola kaka mirwana libulo eko salima. Papa Loso avant na continuer est-ce que na kosi Okosité. D'ailleurs ezali technique ya ba prisonnier na Amerika. Merci. Basala kango tous les jours. Merci. Bango bakosala ngo na se. Abimi na kati se ako la tunnel ako na ngamu ko na abimi na ye. Voilà. Merci mingi. Pourquoi na lobby na memeli bino na ndakisa oyo c'est un live qui na passion beauté. Ezali parce que marche le 15 eleki Félix Chilombo a déployé Batunaye a Zimbongo ya Congo a BBC yango pe allié yango pe asali oyo asali po batu bazala déployer. Sur le 29 donc ezaneti le 15 wana zela nazwa le 15. Donc une semaine après to organiser les sous marche mususu. Cela veut dire ceux qui te continuent comme ça la boyer. En tout cas bon dimelangai même militaire wana oyo bazali ko pousser aboma peuple congolais a kolemba na ye ba ressources o bango bazarango o bako déployer o bazali ko déployer force nango ou encore ba moyens nyonso wana e ko diminuer. Donc ce to sali le 29 peuple abimi lisusu massivement koleka le 15 bandeko na ngai ndimela ngai ata le 29 to kangoli mboka te to libérer yango te marche musu ekozala lisusu peut-être le 4 octobre to kei lisusu CPI azokotala rapport de gens na kati ya CPI ya o Félix asali na ba journaliste pe bako kutu na ba journaliste allemand siko turo bakoya na ba journaliste américain turo bakoya le 29 wana na CNT live ndenge ezalaka deja wana bokomona osimbi moko na biso okocomprendre sikoyo biso ba congolais toza banani peuple congolais ezali déplorable. Papa Loso basimbi président Élie Martin Fayulu Madidi balobeli yango te na ba médias international pardon balobaka in média basimbi journaliste ya RFI mokili mobimba eningani. Donc biso ba congolais toza na biso na tina te. Donc ba kontaka kaka intérêt na bango ndenge tolobaki kaka na cadre ya préparation à mars ya le 29
ya marche ya le 29 nazali kosenga na biso nyonso to multiplier ba effort lisusu to ça la sensibilisation ezala makasi lisusu koleka sala ba flyer bwaka yango ndenge biso to salaka déjà landaka exemple ya papa ino ya CNT live ndenge to salaka sala ba flyer ndeko na ngai tindango na kin ba bwaka yango pesa message clair na ba flyer na bino bandeko na ngai bato ebele bakomi ko confondre marche oyo bahati nani mboso alobaki ke bango balingaki pe soit bamarchaki pe mpona bainstitution mpona kosoutenir bainstitution wana eza message na biso peuple te message na biso peuple ezalaki bima mpo ram na yo emati bima mpo libenga na yo eza vide bima mpo okufaka nzala bima mpo insécurité ezali sur toute l'étendue ya Congo bima mpo médecine soins médicaux ezali te bima pona ozana nza donc nyonso tu ba raison wana yango wana biso tosalaki ke batu babima bo confondre yango te na batu wana balobaki ke bango bakobima soit babimaki pona ko supporter ou encore ko soutenir ba institution jamais biso tolobaki yango botika tala botika ko balola makambu po bosala confusion na batu c'est pas bien tozala batu ko tolinga Congo yango nga nalobaki princesse Véronique merci mingi ndengo kotwana papa loso yango nga nalobaki ke peuple côté la peuple elingi koloba nini tozaka kana deux camps bandeko je réitère tozali kaka na deux camps toza na camp ya droite princesse Véronique nazozwa yo kala mingi te kokata te ezala wana toza na camp ya gauche sikoyo subdivision ya bakamp wana catégorie ya bakamp wana eza ndenge nini tozwa nanu camp ya droite na korepete bokolembango na camp ya droite toza na bachilombo toza na ba Jean-Pierre Bemba tozali na ba Museveni tozali na ba Kagame tozali na Burundi tozali na Amérique tozali na Allemagne tozali na Belgique tozali na France tozali na ba impérialiste nyonso wana toute tendance confondue tozali na ba Moïse Nyarugabo tozali na ba Ruberwa tozali na ba FARDC oyo baza corrompi na ba gouverneur oyo militaire oyo baza na ba Ituri wana na ba province na biso kuna wana sikoyo camp ya droite siko camp wana ya droite ezokobundisa camp ya gauche katikati eza te ndeko na ngai banda lelo pona camp na yo kozala au milieu du village te ndeko na ngai est-ce que ozoyoka ngai soko oza au milieu du village c'est que oza motema mabe soit zala na droite soit zala na gauche sikoyo tozali na ba princesse Véronique tozali na ba papa loso tozali na ba président Eli Martin Fayulu Madidi tozali na toute une population sima ya population oyo bazali ko boma oyo bazali ko maltraiter oyo bazali ko kufa nzala oyo bayibaki bonsomi na bango wana tozala na kati ya gauche mabele ya Congo eza na kati ya gauche eza na droite te. Voilà pourquoi biso tozo ko bunda. Voilà pourquoi tozo ko sala ba marche wana. Bon confondre en na ba marche ba mboso. Ça ne nous regarde pas. Eza bisoté, eza ba mboso. Bazo ko bundela ba institution. Bon banda siko ko confondre en s'il vous plaît. Merci vraiment nazo ko lobango na tina. Merci mingi. Papa Ino, oui. Olobe eloko kitoko comme ça avant maman Véronique. Aza déjà wana merci. Mais nakobakisa muke. Merci Zela nanu papa lo sasi sakoloba merci maman na ngai. Après ça 1 minute. Likambo yo lobby papa Ino ezali très important. Nga na yo tovai na diaspora. Nga nazali kutu muti akala ya diaspora. Navandi 40 ans na États-Unis. Siko na komi awa na Italie, nazokenda deuxième année, soki deuxième année, soki troisième année. Là za mutu 100% diaspora. Mais na diaspora tout ça la erreur. Peuple wana zoko bunda etumba. Soko abimi na balabala bazoko beta ba gaz. Yo lo bio non. Biso ko tana biso makambo politique wana te. Ozoko kende ba élection mabe. Bunde la bango, kota na ba marche. Marche mo ezali, papa Ino. Vraiment wana ngalingi tozwa esika wana au sérieux. Tozoko bunde la mboka poto benga ba Rwandais. Soit disant occupation wana. OK. Toko benga na bango na banini na ba marche to bimela bango na poisa babanga bala musu to buka to tumba bakima
mais biso bana diaspora lobi oh tokota kitumba wana parce que ezali ya bapoliticien tolingi na biso baélection mais au moins bondela marche loba na bandeko bakota na marche encourager marche parce que marche nde ekobengana Tshisekedi Tshilombo ekobengana Joseph Kabila ekobengana Rwandais ekobengana Uganda. Occupation, voilà. Occupation. Merci. Mais tu vends na biso. Oh, tu côté politique té. Tu côté makamula bango wana té. Mais aujourd'hui boya élection, OK. Mais quand on marche ezali révolution, non? Papa non. Ezali élément déclencheur lokola yo bengo. Et loko ekosala révolution ezali nini? Ezali marche. Yo mwana diaspora soko ezali mobundeli ya solo, supporter marche. Zala na sima ya marche obi que non? Toboyi makamula bino nyonso mais marche tokokota. Pour marche nde ekobengana mokunguna, ekobengana occupation. Marche. Na rien que na bakisa iloko wana c'est très important. Merci papa Nangai. To confondre te ma solo. Voilà. Parce que na diaspora to koma koboya nyonso. Merci. Koma neti paresse. Merci. To ça le côté. To vandi na biso goy. Merci papa Nangai. Voilà. Topé sa parole na princesse Véronique. Merci princesse Véronique pardon. Pour la donc patience na yo et sali kitoko mingi mama Nangai. Malobeza pa na yo. Mbote papa ino mbote na yo na pespe mbote na papa loso ndazolanda biso nga na dimne volume pona sala retour nazana question monenge na tu na papa loso na uti kotia video moko na se interlive king ndenge bashunya bazali kokata banzete na biso na forêt na biso kuna na este esalinga vraiment somo esalinga isomo Sikoto tia yango nazana question moko mpona papa loso ndenge tozolobelaka économie na se interlive Italie focus papa loso mbote na yo vraiment courage na yo merci mingi na mosala ozali kosala mpona biso nalingi natuna boy na ndenge économie na biso ndenge bachinois bazali kosala exploitation ya banzete na forêt na biso sikoyo combien de dollars so koyebisa biso oyo tozali koperdre o Congo ezali koperdre chaque jour to na année moko ekoki kozala neti bacombien est-ce que na mbongo wana mpe misala nini oyo na Congo ekoki kosalema mpo peuple wana se retrouver? Merci. Oui, papa Loso, merci mingi question et tout n'a mis pas na yo mais avant to pesa yo parole papa Loso bon parole déjà yo zwa kango po eza émission na yo mais avant ozwa maloba permettre biso na lokola mwana na biso leki na biso ya na biso la combattante princesse Véronique c'est interlive kin alobeli likambo ya video oyo auti ko poster ya ba chinois bazali ko kata banzete na biso a poster yango na kati ya c'est interlive kin to mekape ko tala yango to mona yango eza nango ya 3 minutes avant opesa réponse na yo papa Loso lobini. Très d'accord. Voilà. Vidéo. Merci. Tozali ko tia vidéo siko merci bana mo. Totala yango na wana. Merci ya wana. Babengado Sandruma soki beneza bongo ko eza Congo a mawatro Hizo tío.
Alors, Papa Loso n'a personne maloba, mais en tout cas, ceux qui n'alobi bien, ceux qui eza penza qui eza na Congo, Princesse Véronique, merci pour la vidéo oyo, pour trouver, on a vérifié, on a noté, nazara prida na bilo kwa boye, mais merci quand même na effort wana, mais Papa Loso, ceux qui penza vidéo oyo, Papa Loso, vidéo ceux qui eza penza na Congo, yango babenga na lingala, Sandruma. Do babolole oyo bayeli biso Sandruma na kati ya zamba olesiko bazwa batu main d'œuvre babike totika babolole ya bakongole oyo biso machine kaka bandeko na seki po ndenge nazomona machine ezosala ezosasa na misisa ezokundola oyo okindoki te. Merci Papa Loso na pension malo. Voilà, merci mingi. D'abord mokako sona mwana mboka Véronique, ya zali vrai combattante. Mwana wana soki tozwi pouvoir yango, soki na éviter soki toko nommé yo diplomate général. Papa maman Véronique. Yo zali na place de choix, zali vrai combattante mwana wana. Et à la ministre ya ba affaire inutile. Voilà, ministre va faire soki diplomate soki na blague. Donc mbote na yo lusako mama Véronique yo zaka mwana na biso kitoko malamu grande combattante na komisaka yo makasi. Non, likambo yo tuninga ezali bon. D'ailleurs, alors nambala moko papa ino tokoti na bradage économique, tokoti na sujet économique mbala moko. Ko toujours kolanda pe ngongo. Félix Tshisekedi asali eloko mibale ya mabe na Congo. Aibi pouvoir ya peuple oyo apesaki na Martin Fayulu wana ezali grand péché misumu monene akokenda yango na lufelo mpo na yango soki mpe akebi te akokenda na CPI epai oyo batiaki Jean-Pierre Bemba ye akokende kuna. Mais deuxième péché monene mwana wana asali ezali économie oyo tobengaka na français tozokobenga yango bradage économique. Tshisekedi atoko teka bankita ya mboka. Ateki mboka na Barwandais, na Baugandais, na Batanzanien, wana ekokite siko azoko teka économie. O to bengi nkita, azoko teka yango. Azoko teka yango. Mama Véronique, yo zoko lela banzete. Mais ezali kaka ba chinois te. Ba chinois bazoko vuzula banzete lokula umoni na film wana. Ba Ugandais bazoko sala yango. Batia Sud Soudan o bawuti soki na Juba bazoko kota na zamba na biso kuna bazoko buka banzete. Donc ezali travail ya ba chinois na ba Ugandais bois tropical yango na zoko belle na ba américain ngalo bibino bozoko belle la climat bokomi na ba moto ba mai zoko tondisa New York okuta ezindaki New York pour na climat échanger. Bon alors il faut to battre la forêt. Forêt tropicale, forêt ya Congo, forêt ya Amazon, na Brésil. Mais Tshisekedi a teki zamba wana na ba chinois, na Museveni ya Uganda, na batu ya Sud Sudan, batu ya Juba. Soki na Juba, soki wapi. Alors, ezali grave, ezali gravissime. Bon, basuki wana te, azoko teka pe mabanga, wana toyebi ba cuivre ezoko kende, ba coltan ezoko kende ba wolo tolobate. Donc bradage économique ya ndenge mwa kusakana te peuple congolais. Boke bana Tshisekedi ngana zali économiste ya Banque mondiale. Tshisekedi azoko teka économie ya mboka, inkita ya mboka. Lobby ateki Air Congo, soki Congo Airways ateki yango na batu ya Kenya. Basombi Air Congo, Congo Airways ateki yango na nani? Ateki yango na Kenya Airways, batu ya Kenya. Mais bato ya Kenya basali fête. Po balobi voilà tozaka na mboka Kenya muke ikangama siko tozo kozwa Congo. Mpepo na bango ekokita ekolungwa Nairobi, eke na Matadi, eke na Mbandaka, eke na Lubumbashi, eke na Kananga, basepeli bazoko sala fête. Tshisekedi atanga na ye makambo te, atanga te na université, il n'a pas étudié. Donc azoko yeba te oyo azako sala. Azoko teka nkita ya mboka. Lobby ateki Congo Airways, Air Congo ateki yango na batu ya Kenya. Ateki yango ekomi avion ya ba Kenya, ya batu ya Kenya.
hein? Est-ce que ezalaka, hein? Donc azokosala makambo nyonso na ndenge wana nayoki kuna abengisi bato ya Vladimir Poutine, bato ya Russie, atekeli bango ba Karim ya diamant na Kasai, asinye mpe mikanda wana, hein? Donc bato ya Russie bakoya na kati ya Kasai babanda kotimula diamant na biso, babanda kotimula diamant. Est-ce que papa son ezoko bima? Très bien papa nanga iso ezoko bima na zoko landa yo ezoko kende zonga tant ozoloba yo ozoloba bien et puis bato bazoka yo bien. Merci papa. Voilà donc tozoko lobela bradage économique oyo Tshisekedi azoko sala na politique ateki mboka est mobimba ateki yango na bato ya Uganda, bato ya Rwanda, bato ya Tanzanie, bango nde bazoko réunir kuna asali état d'urgence aboye kutokene kotala est-ce que ezoko tambola nini ndenge nini ba soldats na biso basili 2000 soldats o babomi na est kona bato ya ADF, bato ya ADF. Je vous rappelle peuple congolais bazaka ba Ougandais, ba rebelle Codeco bazaka ba Rwandais, bana bazoko kata mitu kolungwa Beni po kende na soki Butembo soko kebite okokoma te bakoboma na nzela. Ba ADF bakomi partout partout. Wana na politique ateki mboka, na économie azokoteka mboka, lobi ateki Air Congo na bato ya Kenya, na Kenya bazokosala fête balobi tozalaka na mboka moke bapesi biso Congo. Tshisekedi Tshilombo asigné mikanda que Air Congo, Congo Airways ekoma branche ya Kenya Airways, ekoma lokola leki na ye pona nini po bakota na kati ya Congo, po balunga Nairobi bake na Mbandaka, Nairobi bake na Matadi, bake na Kikwit. Est-ce que ezalaka peuple congolais tozokotika tata oyo azokobebisa mboka ye atanga na ye te, yo ozokotinda bana na classe pona nini po lobi bayeba basonga mboka. Mais toti il est très bien monene na liboso ya mboka na biso. Il ne fait rien, azokosala liloko te, azokosala liloko. Donc mama Véronique nazongeli yo otuninga mituna mibale obi ke banzeto oyo bachinois bazokokata epuis nga na bakisi ke ezali kaka bachinois te, bato ya Uganda bazokokata, bato ya Sud Sudan oyo bakuti na Juba bazokokata, nani lisusu bato ya Barwandais, parce que Barwandais bakotaka misapi na bango wana partout bazokokata. Alors valeur ya biloko wana bazokozwa eza combien? Toyebi valeur te mama, toyebi valeur te, parce que yo mokolo mabele soko ozali wana te, chinois akoti azokokata banzela banzete, azokotimola badiamant, azokotimola wolo, azokokende nango, yo okoyeba valeur nango nini. Mais eloko toyebi kaka ke ezali bamilliard ya dollar oyo tokoki kosala, totongi bandako, totongi baklasse ya bana, totongi badispensaire, tozongisi mai na bavile lokola Kinshasa, Lubumbashi, Mbandaka, bana bamelaka mai, bazwa mwa courant, électricité, courant po bana batanga na butu, bazokotanga ba leçon na bango po na lobi, eloko wana nyonso ezokosalama te parce que Tshisekedi azali trop faible. Voilà. Rwandais na Ougandais bazoko obligé ye asala makambo wana. Alors bachinois nani moto aye na bango? Joseph Kabila Munyarwanda yaki na bachinois, ye nde moto ya bachinois. Donc bakaboli mboka. Tshisekedi yo teka na Rwanda, na Uganda, na Tanzanie, ngai Joseph Kabila Kabange, Hippolyte Kanambe na tekaka na bachinois. Bakaboli mboka bazokoteka économie, bazokoteka mabele, bazokoteka est ya Congo ekei nango déjà. Alors peuple congolais le 29 tozali na marche. Yo bima olekisa ke oza d'accord te na mutu wana ye atanga na ye te, azoko comprendre te makambo azokosala. Mais totelemela ye parce que soki bino bovandi na bandako bamarche tozokobengisa bamarche bino bovandi, c'est-à-dire que vous êtes d'accord avec lui. Oyo akobima marche te, ça veut dire qu'azali d'accord na Tshisekedi. Bino bana ya diaspora bolobaka oh non tozali contre bato wana tolingi soulèvement populaire, tolingi révolution. Mais botelemisa bato bakota marche. Soki ozoko bot, oui, j'ai fini. Soki yo mwana diaspora ozoko kotela te makambo ya bamarche, donc ozingi ke Tshisekedi avanda wana, olingi ke Joseph Kabila Kabange oyo tobenga Hippolyte Kanambe avanda wana. Merci papa nangai. Paul Kagame avanda wana, Museveni ya Uganda avanda wana.
Donc il faut marche. Il faut tout téléméla Batouana. Nous tenons sur tous les Congolais derrière les marches. Vous allez dans la diaspora, vous allez dans le Congo, tous soutenir marche one. Marche le 29. Un peu sur Mologa. Merci papa Nangai. Avant na appuyer ma camion sur lobby ou bien na commenter, tous en ndeko na biso en ligne awa abanaye kozela. Donc merci mingi ndenge vraiment ndeko Nangai lokole et sangi. Merci mingi ndengo koti. Vraiment joa ka 3 minutes vraiment merci papa Nangai solo la nanu. Olobi nini na nyoso ucho lobama déjà awa. Matoni. Ok. Le sac na bana tu ya CNT live, le sac tu na ba congolais nyoso. Ozomona. Question nga na poser ka papa nanga loso na poser question moko. Yaza mutu ya décider. Biso to ya ba congolais mais yaza na parti na ya linga ka décider. Sikoyo na manifestation ndenge utole kapo. Tout a réprimé. Tout a réprimé. Pourquoi balinga la kozwa ba stratégie à sikate? Que bon bandira na changu après bino oyebisi bango ba kale bino bandebisi makam. Pourquoi bazo changer stratégie te ya manifestation pour le 29 na landi presse penge na chaîne mombo ya ba congolais a dit le 29 pour tout marche musus. Toujours na kana ba kuso ba bêtise. Il faut pas améliorer pour changer le système. Il y a un autre qui papa Loso après ça la réponse s'il vous plaît, s'il te plaît. Pardon. Merci. Yoga réponse kasi merci. Voilà, papa Loso, je crois Olandi question mutuna ndeko na biso olobini. Je crois tolobela déjà likambo na epande la émission. Na landi ndeko d'abord na PC le sako alobi kitoko. Donc papa. Na comme nani lokole isangi. Ah, nazo kaye na sema yo banda ko expliquer ndenge ya zolupa. Nazo kaye miete. Zela kasi est-ce que zela papa Loso est-ce que tango nazolo tango nga nazolo ba ozoyo ka ngai? Papa no ka papa Loso te. Yo papa ino nazolo kayo mais papa Loso nde na yo kaete. Oh. Alors, na lingina peso ya no papa lokole isangi. Ozoyo wanga sikoyo lokele isangi ngana mwana boyoma lokele d'accord lokele isangi ozoyo kangai sikoyo na sikoyo na yo kio papa lo. Voilà, merci. Na peso ya na voilà votre réponse. Vous avez 100% la raison. Hein? Na sima ya marche le 15 biso mo to sali évaluation. Hein ngai lobi so jili bako na kusona papa mwana Mokonzi mboka Martin Fayulu Madidi na kusona yenga moko vis-à-vis. Mais si na sali tweet. Tout ça la évaluation de la marche. Tout la kaka itinéraire wana te. Hein, il faut tout changer le lobby. Il faut tout changer. Hein, Kinshasa ezali kaka chanute. Hein, Kinshasa ezali ngaba ezali Lemba ezali hein. Tous les 4 districts. Voilà. Donc, on a 100% papa, 100% d'accord. L'obina na sur les bakos na papa Martin Fayulu Madidi, président élu, naïf ça y est que na ba marche va changer itinéraire. Et ça d'ailleurs c'est mieux. Il faut qu'on change itinéraire parce que yo soko qui n'est pas dans la moko. Mungona ko kaleyo, akoya ko kaleyo, ko bayebi et c'est yo koleka. Donc tout ça ba so baté, tout ça ba na mayele. Tout ça va y mater, il faut comprendre. Donc, on a le 29, papa, nous avons eu ça là tout. Nous convaincre, moi, Martin Fayulu Madidi, président élu, a changé itinéraire, a changé. Merci, merci, papa Loso. Nous sommes comptés dans Bino, nous sommes comptés dans Bino, intellectuel à Congo, tellement Bino, politicien, en tout cas, il faut. Tout a besoin de réprimer marche, mais combien de l'embissa tout non? Voilà. Non, c'est et puis, en plus, papa il a qui s'assure sur les Kamouké. Et puis, papa Loso, on a expliqué papa Loso. Papa Loso, Ngobila, boya qui marche le 15. Ndenga boya qui a le 15. A proposé Bino le 17. Mais pourquoi Bino bolingaki po ebangisaki de abatu po balingi te batu baoboya obima mpona le 15 sikoso ebondimaki le 17
ndeto biso tolinga gagner na part na biso te papa Voilà. et salimaka eza papa loso est-ce que nako répondre papa na biso Répondre mpo nga na pe na kobakisa. lokolo esange ntango sikoyo tomédiatise date ya le 15 wana tosalaki effort biso nyonso mpona komobilize peuple ayebaki déjà ke le 15 akobima sikoyo na ngambu ya bayini ya Congo bayaka kaka na bakale wana bakopropose bino date mosusu oyebi esalaka nini olobi bien et donc ezali ko décourager peuple et ko décourager peuple mais ce que peuple ce qu'il faut to éduquer to yebisa eke soki mukano de Jésus mi a date wana ata zoba moko aye ko proposer bino date moko boye zoba wana oyo aza na kati ya masolo wana te bon yoka yango te bon ndima yango te bokeneka na date oyo officiellement annoncé na ndenge tosalaki yango voilà siko ezosenga sikoyo musala sikoyo ya yo na ngai to continuer ko sensibiliser peuple alandaka ba date mususu wana te o bapesaka bango soki ezalaki kaka mpona ngai moko papa ino mbele kutu makambo ya date wana ezalaka te kopesa date te osololika na CCC na ba réseau nyonso peuple azali mobilisé mais na mboka neti Congo eza pasi mpona ko atteindre peuple nyonso na ndenga CCC voilà pourquoi bayaka na ndenga polele voilà pourquoi toyaka na ndenga polele kopesa date yango na ba média na ba télévision po RTNC jamais akoki ko accompagner biso te azala na sima na biso a supporter ou encore a sala publicité ya badate wana topesaka jamais kosala ngo tozaka ka banetike biso moko tosalaka ba effort wana voilà papa na ngai papa loso malobe eza pana Oui, merci min papa ino na réponse opesinga merci yoka papa loso basi merci na ko ajouter na ndeko likole likole isangi deuxième motif papa likole ezobegeye telefone ya papa loso ezobegeye nazoyoka ote yo papa ino na utoyoka o bien mais ye problème. Donc voilà. Naloba isusu. Nalobi ke à part raison wana papa ino apprécie que tokokite ko shaka badate. Hein? Ezali ke ozoko céder na munguna. Hein? Jantini ngobila azali mutia azoko travailler na Tshisekedi na ba Rwandais na Bugandais. Hein? Yende mubango. Boni ya kopesa biso date. Hein? Toko ko ndima date na yete. Tozali na date na biso moko toyebi pourquoi. Hein? Tosali mobilisation. Le papa est non lobby. Sauf qu'il va changer les bino dates. Parce qu'on démobilise la population. Il démobilise. Hein? Au peuple, est-ce qu'ils allaient les 15, est-ce qu'ils allaient les 17, ils allaient démobiliser la population. La population va comme les sous sauter. Donc, on a hypothèse que va dicter biso date. Et puis, ce qu'on va dicter date. Hein? Ton début en gros. C'est quoi la balogie? Parce qu'il y a le sous pour dicter mon sous. Peut-être qu'on va bon pour ça la marche à côté. Parce que là, dans 3 mois pour ça la marche. Voilà ton côté qu'on dit voilà. Tshisekedi azali faux, Ngobila azali faux, Moubeko li konde espécifique autorisation, ezali ba marche constitutionnelle. Moubeko li konde le Congo. Informé, seulement informé. Seulement informé. Aussi tout ça par exemple pour les 29. Aussi tu informé ba. Otini Mukanda. Même ba Zela. Ce que les 26, les 27, et puis tous on a besoin de réponse bango ba constitutionnellement parlant on n'a pas besoin de leur accord donc biso to yebisi bango ke biso to bima le 29 siko peuple yebake date wana le 29 soki ba yeli bino date mususu na sima le 29 wana etali bango biso le 29 peuple bombango kana mutu la date est unique voilà. Papa Isangi. Merci, Mingina. C'est pris une réponse na Binoni Balé. Papa Losona, Papa Ino. En tout cas, les Kambokan Pona Soukisa. Papa Loso, Abo Sanate Koyebi, sa président élu, a changé l'itinéraire, système, a changé par façon. Pour ridiculiser, Nazolanda, la chaîne, ba réprimer la manifestation. Mais il faut changer la stratégie. Yango likambo na côté là pendant na émission yango. Merci mingi, merci na CP. Merci papa Isangi, merci. Voilà. Papa Isangi la promesse l'homme soki na juli bako
nasoye na tata mokonzi na koyebisa ye ke to changer masolo, to changer itinéraire, to changer pe ba programme yango. To yebi ke le 29 to sala marche. Et ko sala mandenge nini wana to kanisa nanu to sala ba mwa ba stratégie ya kati ndenge to sala ngo. Mais avant okende papa isangi yeba ke marche ezali constitutionnelle. Ezali mobeko li konzi epesi nzela wana. Tshisekedi azali likolo ya mibeko te. Jantini Ngombila azali likolo ya mibeko te. Mutu moko congolais moko azali likolo ya mibeko te. La loi est au-dessus de tout le monde. Donc Tshisekedi azoko buka mibeko ya Congo. Azoko tosa Congo constitution te. Constitution apesi congolais nzela a marché. Ya azoko pekisa. Donc azoko buka mibeko. C'est un azali illégal, azali criminel. Yo zoko tosa mibeko na yo te. Ozali président ya ndenge nini? Président ya modèle nini? Ozoko te tosa te mobeko li konzi ya mboka na yo. Donc eloko wana tokopesa bango information, mais tokolanda bango te na bozoba na bango. Tokolanda te tokosala date na biso. Le 29 ezali marche. Siko lokola yo lobby papa isangi totalela ba stratégie to changer po soki tozoleka kaka nzela moko chaque fois bakende kotia la biso motambo bayebi ke balekaka wa bakotia motambo na peso maloba papa ino. Merci papa Loso totikali malheureusement na 5 minutes pour la émission na biso ici là na koyebisa peuple congolais boye omoni nous avons un grand travail à faire biso ba papa ino. Donc toza na travail belé à kosala pour na peuple wana yangwana bandeko tozali ko banda émission ya sika ou encore programme ya sika kombo nango e bana kozala to banza na 30 minutes na kati ya émission na papa Loso pour votre information na papa Julien Tiakou de chaque dimanche abandozwa 30 minutes pour na ko éduquer peuple congolais na sens ya civisme. Peuple congolais foye ba civisme lisusu. Peuple congolais foye ba droit na ye. Peuple congolais foye ba devoir na ye. Par exemple, ba marche on a toujours ko benga siko ata ba ebisi bino ke bima po na seni mais na ndenge yo za déjà formé o ebi civisme na yo oko bima po na seni te oko bima po na droit na yo po na bazo ko nyokola yo po elobi na ngo président Eli Martin Fayulu Madidi pasi eleki bima po pasi eleki wana siko et engendrer nyonso peuple congolais je crois bozo ko comprendre tant bozo ko bima po na pasi eleki ezali ko généraliser situation nyonso ya Congo. Eza pona senité, eza pona pasi na yo, eza pona bosomi na yo. Voilà civisme yango tokosala 45 minutes, 30 à 45 minutes na Julien Tiakoudia chaque dimanche na émission ya chaîne mère CNT Live. Alors papa Loso, wana ezaki parenthèse merci mingi. Pona tokende sikoyo na likambo wana Princesse Véronique Mutuna atuna ki poto za siko na cadre ya économie ya likambo otolobi ke moyen to comptabiliser ba perte na bénéfice oyo ezwamaka na kati ya kokatami ya bokatami ya banzete na biso ya boyibami ya ba minéraux na biso toko koka ko comptabiliser yango te. Comptabilisation ezalaka te to kontaka yango te. Audit ezalaka te na Congo, audit ezate système ya ko auditionner pardon ya ko auditer, je m'excuse, ezalité audit ko auditer et la kisinini ko auditer la kisinini za sikoyo yo sikoyo chaque jour pour na bana Congo papa Loso vous allez être d'accord avec moi ou va pouyenga peut-être balobi na yo que voilà to pesi $10 oyo par jour même na ndako esalimaka opesi mama mbongo abike mbongo eza pona mwa mobimba na mwa oyo bana fo bali atongo midi pokwa oui siko mama sikoyo abeti tongo kara akeko somba kimbundi na ye kimbundi maputa bana balizoli ya susu tongo te ngasiko papa etanke kolo ndaku kolo budget kolo makambo na sens wana biso ba africain tozana devoir wana na kotuna mama est-ce que moi oyo eleki ndenge nini bon na lobi teke na kotuna mama bongo mais ezaka exemple mbongo na pesa ya 3 un mois bana baliaka 3 fois par jour. Est-ce que bana bazolia 3 par jour bala moko mwana lobi ke papa non tomelaka souti te papa soit comprendre que si on a kotuna siko mama mais ndenge nini boy toyokana ki boy te bana bazomela souti te
eza bien te sikoyo na Congo sikoyo système wana eza te moto akosa yo te. Donc bato bazokota de gauche à droite bamosusu bakokota na plafond, bamosusu bakobima na se mabele ya Congo, bamosusu bakobima na gauche na est, bamosusu babima na ouest, baye bakoti sandruma bazali kokata banzete, bazali kotransporte mabele na biso ya ba produit minier ezokokota na pays mosusu. Mutu akosurveille yango azali te po eza kope ya bango nyonso na chilombo aza na kati ya kope wana. Alors pona to répondre pe to bakisaka na réponse au papa loso apesaki elenge na biso Princesse Véronique te toyebi compte te tokoyeba te dollar combien tozoko perdre, dollar combien tozoko encaisser, mais eloka toyebi ke tozali na fiasco économique eza par terre. Ba chiffre wana ba pesa kabino eza lukuta, statistique wana ba pesa kabino eza lukuta. Po mboka wana nanu penza et makambo eza marche te, makambo ezo marché te. Donc biloko nyonso na bomonaka eza bangeli ngeli ya pamba eza lukuta. Un député azoko lakso ba jeep jeep auti koteka ngo pa esobe jeep ba pesi jeep oya mbongo ya peuple congolais oyo peuple azoko nyoka matongo midi poko azoko kufa nzala mais ba pesi jeep bo tolobaki makambo ba jeep boyebi yango est-ce que tozongela ngo susu siko ba jeep yango siko ba député ba komi na système sikoyo azui jeep ateki yango pa esobe, azui jeep ateki yango pa ya Koffi Olomide, azui jeep ateki yango pa ya Werason oyo tozoko kanela pona ba concert, azui jeep ateki yango pa ya mutu moko boy. Siko peuple congolais oyebi ba jeep wana papa loso, rappelez-vous toyebisaki bango bapesa biso kaka mutu akozwa jeep wana azwa kaka numéro d'identification ya jeep wana ya moto oyo bakomaka wana VIN number. Donc VIN number eza numéro d'identification à véhicule. Soki bo pesi kanga papa ino na koyebisa bino jeep ango cop nini nani azalaki dealer nango ekwelaki wapi, comme ça toko informer peuple congolais, na o toko jwa comme information, na o na kozwa comme information po na za muta domaine wana na koyebisa bino ke eza nini vraiment ezali pasi mingi ndenge papa loso autai koloba ba policier na zongeli ka mwa muke na kati ya Kikwit bapesaki bango mitindo ba réprimer marche wana, ba policier PNC ya Kikwit bakotelaki peuple. Bravo na bino lisusu en tout cas ba policier ya sur toute l'étendue ya Congo bozwa exemple wana po tozoko bunda po na mboka na biso, tozoko bunda po na yo policier sikoyo ba système ba cantine ezonga saka loso 2 fois par semaine. Papa loso Jonan, merci. Voilà. Non, nalingi na zonga moke likambo yo lobi ya bradage économique wana. Bon likansango pe ekimingai ozayo koloba avant koloba makambo ba policier olobelaki likambo ya bradage économique. Bon, ezongeli ngai. Na mikolo papa ino Tshisekedi na bato na ye bazoko sala propagande ya makasi balobi mbongo etondi na bakesi ya leta. Ngai Tshisekedi azoko beta tola lobi ki ngai Tshisekedi na zongisi mbongo na kasi ya leta tozoko luka kutu esika kotia mbongo esoko bima tobimisi ba mbongo ebele ya leta mais azoko futa ba fonctionnaire te azoko futa ba lakisite azoko futa minganga te ata babuka lukuta yango papa ino Tshisekedi azali ndoki oso nani diabulu eza ndoki azoko sala propagande mikolo yo soko te na ba radio ya Kinshasa nyonso mbongo etondi na kati ya kesi ya leta totondi si mbongo ba milliard mais kasi futa ba soda futa ba longi ba enseignant futa ba médecin ba infirmière futa ba fonctionnaire. Donc bambongo wana iya azoko loba eza lukuta eza azoko buka muyibi parce que yo loko so lobi ke nga bambongo tondi tozoko kongola mbongo ya leta tozoko luka même esika kotia mbongo ngo etondi tellement mais futa ba fonctionnaire futa ba enseignant futa ba minganga futa ba policier na ba soda azoko futa ba twana te. Donc bambongo wana ye azoko kobeta tango wana Kinshasa eza lukuta eza muyibi azoko sala ngo poto zoko pousa na élection au peuple congolais lo baki oui mutu ngo azoko sala voilà vraiment azoko sala
mbongo ya l'État bazongisi na bakesi ya l'État mais futa bato ngai papa Loso nazali économiste nalobi po osala preuve que mbongo ezokokota futa bato futa bafonctionnaire futa minganga futa balongi baenseignant azokofuta bato wana te aza na mpiaka il n'a rien azokosala kaka propagande po peuple ayeba ke mbala mosusu akobongisa lokola biso peuple congolais tukuma bate bolimbisi tolimbisi ka mpe trop non otika ye nano mbala mosusu akosala eloko moko te biso oza baéconomiste oyebi il est par terre aza na mbongo te osoko azalaki na mbongo futa bafonctionnaire futa balongi baenseignant futa minganga futa bato wana nyonso basoda afuta bango te il n'a pas d'argent mbongo eza te yaka na bakisa eloko wana po azokosala lokuta azokobuka mangungu soko okende na Kinshasa mikolo oyo oui mbongo etondi na bakesi ya l'État tozokokongola mbongo ya mpako eloko moko te eza kaka lokuta parce que po toyeba ke aza kokongola mbongo futa bafonctionnaire futa balaxi ya bana futa bainfirmier pour que bato wana nyonso bazokofutama kutu basoda yango awa ntango basali coup d'état na Guinée na Alpha Condé abangi ake kozwa basaki ya loso soki ya masango na kani ya makasi ese oyo baprisonnier azoko bana oyo azokokanga na makasi azokotia bango na misala ya makasi ake kozwa basaki ya loso soki ya masango apesi bato ya Kanchachi oyo avanda na Kanchachi bakanga ye na Kanchachi barwandais batia Tshisekedi na Kanchachi azalaka na palais présidentiel te bakanga ye kuna donc ake kolokota basaki ya masango soki nini akaboli basoda wana po babeta yo coup d'état okola yokaki na Guinée ke basali Alpha Condé zukuluke akomi kobanga donc c'est un monsieur aza mayele te azokosala eloko moko te alors peuple congolais le 29 tobima totelema la tata wana ata olingi Martin Fayulu te okola papa ino alobi ata olingi bapolitiki te mais bimila mpona vi na yo mai ezali te mwinda ezali te matembele koma talo ezokomonana te na biteko te bimela mpona biloko wana yo ozokobima mpona Martin Fayulu te ozokobima mpona vi na yo ebonga yo mwana diaspora bokoma kokritike bapoliticien bon ezali droit na bino oza na démocratie mais tozokobundela mpo mboka ebonga yo soko olingi mboka ebonga soutenir marche supporter marche lobake non marche nde ekobongola bato wana marche ezali pouvoir te marche ezali kaka marche ye moko Martin Fayulu azokomela gaz bazokotobola ye batobolaka bapine ya mituka bazokofinga ye bazokokanga ye kosimba ye na nzoto donc ezali mpona Martin Fayulu te ezali mpona Congo ekende liboso donc totika badistraction biso bana ya diaspora badistraction eleki on parle trop mais ntango bamarche olie tosoutenir yango tozokoloba bilobaloba nazongisi maloba papa ino vraiment papa Loso merci lisusu bana Congo donc ndenga tozokoloba awa ezali situation oyo ezali kosenga vraiment oui critique eza malamu bandeko eloko moko na koloba awa quand on dit critique eza toujours na sens ya négatif te critique cela veut dire ozosala analyse ya likambo cela veut dire ozozwa positif pe ozali kozwa négatif otiango ensemble osali ta message osali évaluation ndenge toti kosala évaluation awa na ebandeli ya émission na biso tosali évaluation en marche c'est bien bravo na ndenge bozo kosala ba critique mais critique wana faut ezala constructive faut ezala constructive cela veut dire opesi mutu par exemple nga papa Loso nga papa ino papa Loso ngai papa ino so na bina ok yo lobi na nga likambo nga na lobi non mais faut na expliquer pourquoi na lobi non soki o lobi na nga likambo na lobi oui il faut pena expliquer pourquoi na lobi oui kotika ka mutu bongo te lobi non te non Martin Fayulu m'a dit de sali mabe non expliquer pourquoi o lobi non défendre thèse na yo kende nango soki po ke nango yeba ke tango zoloba wana respect pe fo ezala respect pe fo ezala pas président élu azoko mi pesa
pona mabele wana ya Congo azoko mi pesa apesi nzoto na ye basimba simba yango ndengwana na miso batu boye na batu moko ya salite ya bazanga tina na kolobango bazanga tina po bazanga tina bazo simba président ya batu président élu babolole président ya Congo bazo simbe pa babolole eza mawa mingi. Alors bana Congo eloko ka fo boyeba eza bongo toza na décanté toza soit na droite ou bien oza na gauche pona kana yo na gauche place peuple azokozela yo oya ko côté la peuple donc peuple côté la peuple. Voilà, merci na kozwa bino ta mingi te papa Loso place émission na biso ekosuka yangwana. Merci mingi na temps oyo zwaki malobeza pa na papa Loso pona ko clôturer. Voilà, pona ko clôturer papa Ino, merci beaucoup ngana lobaka toujours yo zali vrai combattant et pour sala musala yo zo ko sala au sali télévision mobimba na ba satellite Kinshasa ezali Beni ezali Italie ezali eza masekite wana nyonso zo ko sala ngo pona amour ya mboka na yo o peuple na yo congolais azwa conscience o bundela mboka wana maintenant koloba kaka boy par rapport na émission oyo zo ko kopisa oyo soki ya 30 minutes 45 minutes papa to sala keba Tshisekedi azo kobunda pona pouvoir na ye azo kosala tout azo kosala papa na ngai to solango na se soki olingo pesanga conseil pona yango non eza conseil pona beauté eza pona we wana ngai na yo tokopesa conseil na secret mais nazo koloba kaka ke ba infiltration pe ezali ozomona akoya na chaîne na biso o tozo kobundela mboka ayo kotia masolo moko boye ezali kaka neti peuple a commis la confusion, a commis la démobilisation. Et là, quand on a c'est tout. On a comme ça que non, tout ça la mission, tout ça le programme, on est tout à fait d'accord, mais tout parce que il y a Azokubunda dans les médias, Azokubunda dans la politique, Azokubunda dans l'économie, Azokubunda dans la front. Et ça guerre. Et ça guerre là, tu sais qu'il va aller, avec Olia. Mbondo na ba Rwandais na Bogandais na biso bana Congo ezali guerre politique. Alors il y a pour utiliser ba moyens so ba médias pour utiliser yango donc tokeba mutu soka zoko loba yoka bien azoko loba ni yoka ngo kitoko sala keba si au moins que mbala mususu azana ba auto bien en français agenda caché kasi agenda caché. Oui papa Loso olobi kitoko tellement kitoko merci mingi balobaka mwana mayele ayokaka mingi na yoki mingi papa olobi ya solo sikoyo heureusement papa ndimela ngai et puis yebisanga vrai ou faux heureusement yo na ngai biso bato ya media boye po yo po komano muto ya media biso bato ya media toyokaka o peuple akoloba kasi peuple ako juger te peuple akoloba papa ino te mutu wana boye to bando sa siko évaluation malemba total siko combien de batu balobi boye to bia voilà to éliminer yango be to maintenir yango papa Loso batu pe baloba git papa ino ndenge oza na chaîne wana Saint Life Italie en tout cas total na ndenge ekokendele batu babandi ko évaluer ti siko chaîne wana ezali maintenir kitoko mingi. En tout cas merci pour le conseil et yokani lobi tokolanda donc ezateke 30 minutes tokatite et kozala kaka émission na biso ndenge zalaka chaque dimanche ya Saint Life chaîne mère akozala intervenant mais akoya sikoyo na likambu oyo yakoya nango ya civisme pona kotangisa peuple congolais droit na ye et puis devoir na ye ngape papa ino na kozala na ko accompagner ye bwania pe ezali soki namoni pe tokomi kotengama tokozongisa mutu na nzela ndenga ezala po toza veillant yo yebiti. Moi j'ai pleinement confiance en toi. Merci. Wana peuple congolais pona lobango avant tout antenne ngai papa Loso nazali totalement na confiance à papa ino azali ingénieur à mayele azali mukolo ozo komona kaka âge wana te mais azali ya maturité moko osakana te ayebi epai nini azokokende donc lokola yo lobi yo moko soko moyeke moto azokobeta libanda okofrene ye wewe micro eza ya ngati voilà neti boy papa Loso lobaka likambo kaka sikoyo na fina micro ekoyoka te lobaka likambo bon voilà est-ce que bozo koyoka nga lisusu bafini bakati ngai
loba lisu papa loba lisu likambo kasi Voilà. Ino azali na contrôle. Siko akati ngai. Vigilance. Wana ye lobby, ye azali na contrôle. Alors to lobby ngai naza confiance na yo papa 100%. Mais peuple pe azali lokola yo zobi. Peuple azo kosala vigilance. Ouais ouais. Peuple azo ko jumeler. Soko moni ke makambo zo kenani ko nyo akoyebisa yo. Papa na ngai. Akoyebisa yo. Papa Loso. En tout cas, Nzambe atikaka bana été dans ce sens que soko lobi lukuta. Bato bazoko landa yo bakoyeba ko zoloba lukuta. Papa na ngai. Omoni nde toyaka na écran boy. Faut la bosembo. Papa, peuple ayebi que nous sommes dans la vérité. Ndenge toza bisonio so côté à président Eli Martin Fayulu Madidi. À moins que Moutou osala semblant. Nous sommes dans la vérité. Voilà pourquoi nous devons maintenir Bitumba. Merci Papa Loso, merci Bana Congo. Donc, Papa, est-ce que nous avons moi faveur Mouké? Oui, allez-y Papa Nangaï. Nous avons moi faveur Mouké, il y a qu'à 1 minute. Alors, nous avons mokonzi ya décidé na kate Italie. Nous recruter des membres. Na kate Italie. Soko ozali congolais, ozali mwana ya révolutionnaire, olingi masolo ya Martin Fayulu, oyo toboyi ba Rwandais, toboyi ba Ugandais, toboyi kutu ba Américain, to récupérer mboka wana ekoma na biso moko, kota na parti ya Martin Fayulu, na kopesa bino na ngomba numéro na ngai, bobenga ngai soko ozali moto ya Italie, ngai nazoloba kaka Italie, mboka mosusu te. Soko ozali kaka Italie, benga ngai. Comme ça, au côté, comme un membre, tout le monde peut se rassembler à parti. Alors, numéro nanga Isaïe na Papa Loso 39 366 50 53 pardon 50 347. Na répété les sous. Numéro ya Papa Loso na Italie 39 366 53 50 347. Na répété les sous. 39 366 53 50 347. Donc il y a beaucoup de SID Italie, il y a des mokonzi na yango na koyamba yo kitoko pour ça la partie alors jour ce qui papa ino tango matin pelo ko zobokonzi ezali kaka ngana yo to ke pesa maboko oui ezali pe bana Kongo nyonso o bazo ko sala ya accompagnement Papa Loso Papa Loso salanga plaisir papa na ngai tala na écran sikoyo tala na écran na yo na phone na yo tala soki numéro ngo eza yangwana na tiango pena na ndo munene penza na écran voilà c'est ça bazo yango bakota na parti politique ya Martin Fayulu SID Italie lokola ngana lobaka na papa ino na peuple na biso ceux qui Martin Fayulu a eu pouvoir akende kozwa bato mosusu te ozwaka ba membre papa lokole esangi papa na ngai atuni bongo bato ya Switzerland oui okoki kosadere osadere ata na Saint-La pardon na SID Italie ozapeka na SID technologie eza makasi bokosola na Papa Loso a parti ya ba vidéo banini problème ezata voilà. Et puis na koyebisa papa isangi ke na kati ya Suisse tozali na représentant ya Martin Fayulu. Martin Fayulu asali organisation moko kitoko chaque pays européen Canada, États-Unis, Canada et pas ya vandi tozali na représentant na ye kuna. Ngana zana nga représentant na ye na Italie. Mais bamboka na mosusu soko sengi information tokopesa yo information tokoloba na mboka na yo représentant ya Martin Fayulu azali nani. Puis yo ko contacter au côté na kati ya parti parce que c'est important papa ino tant que tozoko bondela pouvoir soka azu pouvoir ngo ako travailler ye mon côté ako sana besoin bato bakoma directeur ya SNEL akoma directeur ya régie des eaux to bongisa masolo akoma vice ministre akoma kutu ministre soki pe azali na courage na ye ati libaya akomi député to sali musala donc eko banda kaka na kati ya parti politique soki ozali na courage yako kokota na niveau Italie ngana zali mokonzi ya SID awa na koyamba yo tokosalola
tokopesa ba programme nyonso ya Martin Fayulu basango ya parti chaque mois tokopesa yo na peso maloba papa merci mingi na tondi botondi yo zalaka grand combattant et puis voilà na peso merci tobela kaka pona marche na biso le 29 marche wana ezala succès toko changer itinéraire lokola papa isangi ya lobi ngana kosona mwana mboka Martin Fayulu na loba na yeke non papa il faut to changer ba stratégie to changer boye toko loba ngona ngomba wate mais toko sala ba évaluation wana toko sala ba modification merci mingi papa ino na zongi sima loba pa na yo mbote pa na yo mbote pa ya mama Nelly na bana nzambe apesa bino abakisa bino bonheur na kolongono na nzoto tokomi kaka la semaine prochaine même chaîne même heure la semaine prochaine nazoki apesa maloba po okende papa na ngai question kaka po siko mutu asadere na SID section Italie donc il suffit kaka benga numéro na yo wana makambo pe simbi ou bien ba condition ezali quoi. Voilà, ba condition ezali te soko ezali kaka mwana Congo na iko za Congo ata okumi mata ozali belge ata ozali américain canadien okoki ko rejoindre et critère moko kaka ozala na kati Italie. Merci papa. Azala mo na kati Italie soko bengi okotinda ye ba fiche ya adhésion okola to baka ba fiche quoi comme na yeto yeba comme na ye adresse tout ça la fiche d'adhésion et c'est il y a côté. Merci papa. Voilà. Merci na tondi botondi. Merci lokolo esangi, merci bande konyo so Saint Life kin boze belé boza ebele ba kombo na bino ebungi kuna na ezali kolo mais merci papa Loso na ndenge oyaki pe ko solo na peuple congolais. Voilà na kotia publicité ya SID nanko. En tout cas merci mingi voilà. Merci à vous. SID kati ya sika eye bana mboka bana elaka bino bonso bisika bozwami boyeba ete parti SID amemeli bino kati ya membre ya sika bana ya président élu Martin Fayulu na Kinshasa na ba province to pe na diaspora kobanda mardi 25 mai 2021 somba carte na yo ya sika bandeko ya Kinshasa boleka na siège ya parti boulevard triomphal numéro 3 commune ya Kasavubu to pe lokende na ba bureau ya représentation ya SID na ba commune na bino de mardi à vendredi de 10h à 15h. Bae bozwami na ba province to pe libanda ya mboka pour contacter ba secrétaire exécutif ya SID. Bino bonso bae bolingi Congo ya makasi, Congo ya lokumu, Congo ya mosala, bosomba ba carte na bino ya membre. Pona mituna misusu bobenga na ba numéro eye, topé botanga na ba page ya SID na ba réseaux sociaux. Avec SID, c'est encore possible. Oui, papa, oui. Kitoko, vraiment, prochaine fois, Tiango Lisusu, Meloba Italie, SID Italie. Hôtel Kitoko. D'accord. Merci Mingi, papa. Merci. Ok. Merci beaucoup.